Chefi ya dila dio muzulu. Misato, tata mwana pe tata moli monsanto. Nzambe na biso papa ki solo kele. Nzambe na biso papa di alungana kiangani. Nzambe na biso papa di angenda kuntima. Nabino misato, toko misio, papa simo kimba kiangani. Nangonga oyo biso bana na bino, tofukami, togumbi bilongi na biso na se. Tomi kokite pona kobele la kombo na yo pambate yozali petwa. Limbisa mabunga na biso poete oyo ka libondeli na biso na tango yo. Papa butu ezalaki molai milimo na biso bipa ekende kopemela toyebi yango te. Me yo yebaki otaniseli biso tongo pe obateli biso poso mobimba moko na moko. Aye na mboka na yo ya bule pona koya kokumisa pe kozongisa merci epai na yo. Na yango papa, na tango yo ngonga ebeti pona tobanda programme na biso, yawe yoka kosenga ya biso bana na bino ndenge moko na moko asili kokusenga uta kokota na ye na kati na esika oyo. Toye na basani ya pamba. Basani na biso etoni na mbindo ya ndenge na ndenge. Me yonde sokola yango po ete ma yo kobongisela biso na mokolo mwalelo mozwa esika kati na bomoi na biso to bomba peto kwa kosalela. Tata telemi liboso azali bobele moto na masumu. Kotala mabunga na ete yawe yo kobongolaka eloko mabe okomisi yango kitoko na tango oyo yaka olata ye. Poete oyo yo bongisi na mokolo mwalelo toyoka yango a travers ye. Elanga lingi kokota ezali molai. Kokota na ye na kobima na ye yo tambusa ye. Programme na biso manso to ekoleka na esika oyo tata tambusa biso. Longola biso na ba distraction toyaka nde mpona koya kocharge ba batterie na biso. Longola ba pongi kati na biso. Pesa biso. Likanisi moko ya koyoka kaka bobele mongongo na yo. Fongola matoi na biso ya molimo pambate tango tozali koyoka ekoka kozwaka esika na kati na mitema na biso. Nzambe na ngai posa na senga mingi me mayele na ngai ezali moke. Na tango yo pe topesi bandeko na biso mingi bazalaki na posa baya na kati na esika oyo. Me bavandi na tina ya banzoto ezali kotukisama. Soki totali na kati na bopito bana na ope batondi. Ba oyo toyebi bakombo na ba oyo toyebi bakombo te topesi bango na maboko na yo.
baro pe bayena mokili tia elembo na yo kati na bango po ete bakwa ya kosalela yo baro bazongisi milimo na bango epai na yo nzambe na biso ya ma milimo na bango pamba te mokili bauti ezali ya pasi po ete baya kopema epai na yo pesa kimia na kati na mabota nyonso pesa biso kimia po ete mokili mobimba toyoka mongongo na yo tata molimo santo na kumba tata mwana pelimo santo amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu tukufungula mokanda ya tata nzambe pour tutanga na loyembo ya Dawidi tukutanga bongo na psaume 119 30 à 31 psaume 119 30 à 31 tukupesa tango na bandeko baza na biblia pour tutanga na bango nzela moko psaume 119 30 à 31 ce qui te suit est angeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu toliki bongo na tulu ya bayembi mpona mokona lelo exceptionnellement lokola baleko na biso bakisolokela na symphoni bakisolokeli bakopeta instrument tokoyembela boye tokobanda na koreki jeteki dirigeant cpk pe fliki na kombo ya tata mwana pe tata
Natina na yango to yebi na bolamu wete papa ya luma na badengo bana biso mingi to memana to memasana na bakilo kilo ya masukute na bakilo ya bapasi parce que kati na biso peli na ndipo na biso peli papa ni na bandaku natina ya maladi maladi ya sole kote biso makasi katikati na mboka oyo lupi na mikili na biso tozali yango to obenga batu misatu tango boya Je suis un peu plus de temps. Cette semaine, afin que tu puisses écouter notre prière, veuille apporter ta paix dans le monde entier, guérir les personnes se trouvant dans les hôpitaux, de penser également aux personnes innocentes qui se trouvent dans les prisons, et également aux personnes qui sont dans divers endroits que nous ne connaissons pas. Je prie à ce que tu puisses nous donner ton intelligence et ta sagesse, afin que nous puissions plus recommencer tous les péchés que nous commettons. Donne-nous également le discernement, afin que nous puissions garder tes commandements, génification du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nzambe tata, nzambe mwana, nzambe mwalimu mosantu. Papa, tozongisi merci na ndenge obombi pe obateli biso butu mobimba. Tolalaki pongi papa moko kuta miyebaki lisusu te. Kasi na bolingo pe mama na yo, tongo etani obeti moko na moko bate ya mwalimu, nde tolamuki tomoni lisusu ya tango. Na yango papa tozongisi merci, merci, merci nzambe ya biso na bolingo monene okolakisa na biso bikelamu na yo. Nangonga oyo papa biso bana oyo tobengami po ete tosenga libondeli ya pasi ya maladi ya mokili. Mokili papa ezali na kimia te, pasi tata molimo mosantu. Osengi na biso tobondela makasi, yo moko ye biso kosengi tobondela makasi pamba te. Satana telemi papa partout oningisa bana na yo. Kosala oyo elongo banete ya mabe nzambe ya biso. Eki mwela biso epai na yo papa, soki yote mosusu nani nzambe wa biso, yoka biso kaka mawa, yoka biso mawa nzambe wa biso. Na tango oyo papa biso ba anoto zwami awa, moko na moko aye na mikumba na ye, moko na moko aye na bapasi ya ndenge na ndenge, ba malade tondi biso na banzoto tata molimo mosanto.
komela bakisi nzoto ya mutu esengeli temela bakisi tango nyonso papa pamba te bakisi yango ezobakisa lisusu maladi mosusu papa oyo toyebaki te oyo bakoko na biso babelaki te tata molimo mosanto yo ndekolo kisi mpe tonga ya molimo oyo ekobikisaka na segonde pesa biso mbala lelo papa pasi elekeli biso nzambe molimo mosantu totikaka bandako koyaka na ndako ya nzambe mpona kosenga kimia mpona kosenga mapamboli na mabota mpe na bafamili na biso nzambe ya biso kotala mabunga te papa soki otali mawa nzambe molimo mosantu le trois congo papa kimia ezali te surtout na mboka oyo ofandi rdc nzambe na biso mawa pasi ntango nyonso tozozwa bamessage ya malamu te papa tokotambola ndenge nini bandeko bazali kuna biso moko mpe bana na oyo tokokendaka tata molimo mosantu oyo ezosalama bango banani satana ye nani yo nde osalaka ye papa akoki koleka yo te papa ozali na nguya papa oyo nyonso wana bazokoenleve bato bazokosala oyo elongo bani te tata molimo mosantu mibimisa mibimisa papa bikelamu no bakomi kokufa lokola biloko pamba e nzambe ya mawa mutu aza susu na mawa ya ndeko na ye mutu te mutu akomi koboma mutu lokola eloko pamba tata molimo mosantu yoka biso mawa yoka biso mawa papa soki yo te mosusu nani biso toyebi nzambe mosusu te yo moko olobi ete ntango oyo ezali ya biso fo tosepela kasi papa koyokaka makambo ndenge wana ezali mpasi mpe mawa salisa biso awa ekotaki biso papa oyo tokoyoka papa tobomba tosalela mpo ete tobika na mokolo oyo tata molimo mosantu ozobombela biso pamba tolobi ete nkembo ezali koya fo tosepela kasi papa mpasi tokomonaka moi malili ntango nyonso tu papa na nzela na yo mbongo mokolo wana soki tozangi mawa mpe mpasi yanga na papa pesa biso molimo ya kotosa oyo yo ozosenga biso tosalela mpo ete mokolo ya sukaki kokobikisa biso nde tosengi boye na kombo ya tata mwana mpe molimo santo osengaka ntango nyonso pesi liboso na yo tata Simon Gimbangu mpo tolakisa yo bapasi na biso ya mokili jeune asengi mama asengi nga nazomeka kosala synthèse bapasi ekoti na biso na kati ya mboka oyo ya ndenge na ndenge banzoto na biso eza su malamu te na ntongo mpona koya awa totikali komela bakisi ya ndenge na ndenge tokoma na place oyo ya solo tata nzambe na ngonga oyo tozoprofite mpona kolakisa yo bapasi na biso nyonso toza nango bana na yo mpe bazali na baplace ya ndenge na ndenge na baprison na banini nzambe yo oza na miso emonaka partu sala justice na yo ya solo tambusa mokili oyo ndenge elingi yo tolakisi yo mokili te pamba te yo moko ozali nzambe oyebi les quatre coins du monde
qui gâte au contrôle, il y a les cinq continents. Surtout continent Afrique, papa Simon Kimbang. Yo ya qui n'a sa tang ou pas n'a libéré continent l'homme noir. Et puis, surtout, Bissot ou Bakimbangis. Toi, va Valère Nayo. Yo lobby, bambo, on a Bissot et vous démarrez. T'es ce qui te reconnaît, Valère Nayote. Et en gros, tout sengi. Qui gâte au salon à Kati, va au oiseau. Bazo gouverner mboka na yo pour bailler ba valeur na yo de manière que l'église na yo ezwa vela pied toko wa couper sa valeur na kombo na yo ya Simon Kimbang. Merci li sousou ne mo baté li biso programme na biso ya lelo to pesi na mboko na yo pour bandé et bandé liti souka jeune azali boso ata fongoli mukanda na yo tikate Ozala Katinae, O Nyosa Koloba, Tolanda, Toyoka, Tosal la Kombonayo, Tosalamans, Ondenge Lingiyo, Tatan Zambé, Nakomba, Tatan Mwana, Peli Monsanto, Amen. Neto Gosenga Pena, Batata Pe, Mama Selo, Bale Kali Bosoko Natina Nayon. Papa Simon Kimbang ou Kianga Nzambe. Tous le matin dit, nous battons notre tango papa. Tout comme ici mon non papa, na oyo rosa la absolue mon colo, mon colo. Vous dites, mais papa, pas battre tous les carabatou. Tout rosso mon papa, nous avons mis en guise d'aller papa. L'imbissa biso papa pour le bon de l'imbissa papa. Le lendemain, mon colo et ma papa, yo le bi, tant que tous les matins, nous avons mané, tout que nous avons beaucoup battu, tout me ramène meilleur, meilleur pour nous retourner, nous avons mané. Parce que papa, comme bambou, on ouvre Benzela et Ningenenenge. To sengi nao papa opambola bambongo poisa la musala na na kimia e bele papa batie papa pambola ming pe papa bagina posa batia kasi papa to yoki mabondele le kyo to zongo le la papa patience moment dans la difficulté papa
Kokota na magasin papa bilo ko nche komisher. Bana ebele papa bana posa batia. Ba santé za malamu tende to na libonde liao. Mingi pe bana posa batia papa misale za lite papa. Pesa misale papa to sale la yo papa. Nyonso papa na se atango papa e komi ya passe. To lani mabonde la papa. O le ki kaka to sengi mingi pa na ko ya passe. Quand c'est la biso papa pour biso posa na biso papa za to sale na musala na yo. Pesa ki mia pa to ko do la to ko lu la rambon papa. Pesa qui mène ma famille n'a surtout pesa ma santé, pas maté. Mingi papa, tu sois dans la papa. Tu sors d'hôtel dans la semaine, tu sors aucune agence. La routine n'a pas papa. Mingi, batine bon, il est belé. Pas maté, bande de coups, bazar au bel, bande de coups, bazar au bel, bande de coups, bazar au maïa, comme la papa. Dengue, tu l'as dit, papa, dans le bon de la tata, pesa n'a souka, papa. Salissa, papa. Pesa n'y a pas de papa. Tu crois que la rapace est caraté, papa. Pas maté, papa, papa, pour toi, c'est sur la Belgique. Mboka wana papa zali le paradis terrestre biloko nso papa ya mukili yo tia na mboka wana yo ibisi biso ba matière premier mso na mboka wana nanu na mukili na nemona nate o pese biso exemple na forum ayo mbolo bio bombisa bomengo ebele zali kuna papa metala papa tozo lela ka passe pa matete tozangi boso se na papa tozangi koyeba komo na yo papa pesa kimia na bandimi na yo nso papa nanga yi papa pasteur pe tosali service na ba mama selo na ba tata selo biso nso papa ko bosa na biso tena mokonji na yo kimia no kwa tusengi ezana na misoko bana tango titango zangi suka na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo sena katango nyoso amen. Tata ya mwana pe tata molimo mosanto to komi na ngonga oyo to koyoka mateya na biso to kofungola lisusu mokanda na tata nzambe mais avant to fungola mokanda na tata nzambe to ko rappeler na bandeko bayaki na sima mikanda o to tangaki mikanda mibale ya liboso to tangaki na mokanda ya loyembo o to bengi na lokoto psaume 119 30 à 31 to tangaki na psaume 119 30 à 31. Ndesima totangaki na mokanda ya mibeko na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikoyo tokotanga tozaka na mokanda moko tokotanga mais tokotala soki tango ekozala tokobakisa mokanda moko ndeka toko évoluer. Mais pona ko pona sikoyo tokozwa mokanda na Matthaï, Matthieu chapitre 5 verset 17 à 19. Matthieu chapitre 5, verset 17 à 19. Tokoti katango, na bandeko bayena mokanda tata nzambe, poto tanga na bango elongo. Soki tozwi, etangeli ezali boye na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosantu. Moto ya mokanda elobi, l'accomplissement de la loi et des prophètes. Tata molimo mosantu.
to bondela. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto. Tata Nzambe, Nkolo Yesu Kristo, papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa na belelio na tango yo pwete ozali Nzambe na ngai. Boponami yake epai na ngai, ngai na telemi, ngai na zali nani. Papa tofongoli mokanda ya tata Nzambe. Ngai nde na telemi liboso pona kolesa bana na yo oyo batondisami na bilembo ya ndenge na ndenge. Papa ngai na zali nani. Nazali se mwana oyo nakosala kama be katikati na se ya tango. Mokanda oyo tango yango ekomamaka ngai nazalaka te. Makambo oyo bakomi awa tango yango esalamaka to tango esakolamaka ngai pe nazalaka te. Makambo oyo nyonso papa nayebi yango te. Yo nde ozala, yo yebi ndenge makambo nyonso elekelaka. Papa nabeleli yo na tango oyo papa Simo Kimbangu Kiangani molimo mosantu. Yaka katikati na ngai. Papa lata ngai otelema na makolo na ngai. Olobela na monoko na ngai po oyo ngana koloba ezala ya ngai te kasi ezala ya yo. Otika te ba sentiment na ngai ya bomoto esala kasi se yo Nzambe ndo ozala katikati na ngai po oloba ote ya bana na yo bazwami na esika oyo. Kimia tosengi na nzoto pe na milimo na biso. Ebandeli ndenge bandeko basengaki kino suka topesi na maboko na yo. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Ya solo bande kongonga na biso ekoki oyo tofongoli mokanda ya tata Nzambe poto banda kolimbola. Nini oyo tokoloba moko na lelo pamba te katikati na mokili oyo likambo ya sika ezali te. Nyonso esi esalema tata Nzambe nde asala makambo na ye nyonso abongisa programme na ye nyonso katikati na mokili. Meme moko na lelo epai ya tata Nzambe eponamaka deja ke ekosalamela boye. Ngai nazalaka na ngai te nazalaka na tambusa ni buma mama mais papa Simo Kimbangu aponaka mokolo ya lelo ke ngai nakotelema mpona solola na biso bandeko toyali awa katikati na Saint Denis. Tutangi ne bandeli na mokanda ya psaume mais mpona kobanda mokanda ya psaume tomituna motuna touti bandako na biso totiki ba activite na biso tozalaka na yango toye awa na tina nini na tina ya kosambela. Atina yako yembela tata Nzambe kopesa ye bisengo. Kosoki yazu esengo biso tozwi mapamboli. Me kosambela ezali nini? Kokumisa Nzambe ezali nini? Mitune ezali kotuna ma mingi. Bato ebele baza koyeko balingi koyekola likama papa Simo Kimbangu. Me ya solo biso nde ba oyo bakimoto bengi bakimbangiste. Nde tokolakisa bango papa Simo Kimbangu azali nani? Bango bazali komituna. Bamitune ezali bango ebele. Bango balobi papa Simo Kimbangu asalaka na ye lingomba te. Bamisusu balobi Nkolo Yesu nani ati na papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu azali lokola tata yaza mokolo boni boni mwana mokie Nkolo Yesu yaya na biso ati nda tata. Confusion ekoti katikati na mokili soki totali na internet ba emission mususu ezopesa na koseka. Ya solo baza na voix ya koluka bayeba papa Simo Kimbangu azali nani. Bamisusu balobi tondimi Kimbangu. Kasi lokwa bakisi isme wana kimbangisme waneza nini biso to ndimi Kimbangu ka suka wana point sans Jésus sans le kimbangisme mais toye awa pona kopesa biyano te to kufungulaka mokanda Nzambe toye bisa bango ka boina biso pe lokwa to komi komi tuna mituna ya solo ba biloko ebele ningi saka biso bandimi musu bazali koni mana bango eza mo mukelo kola makasa soko mupepeke boye balandi soko zongi boye pe balandi. Mena biso ba ito yaka awa koyokula bo Nzambe pe koyokula Ezayeli ya papa Simo Kimbangu. Tola kisa bango kaka Ezayeli ya papa Simo Kimbangu. Yango nde ko permettre bango. Ekola kisa bango ya solo ke papa Simo Kimbangu azali nani. Po na nini Nkolo Yesu. Atina ki papa Simo Kimbangu po aya kosala mosala. Ezali etina na nenge bango bazo kantina nenga komande mate. Mena nenge ya bo Nzambe Ezayeli akandengo wana. Nde toleki na mokanda ya psaume oyo totangi na tongo ya lelo. Ya solo psaume ezali nini ezali banzembo oyo bana Israel babandaka koyemba mpona kokumisa tata Nzambe. Bango babeta ba harpe babeta ba instrument ndenge na ndenge banzembo oyo biso tomoni yango ya kokoma bakomi yango. Me na tango kala ezalaka na melodi ndenge biso toyembi awa lelo bandeko bayembi ba tour de chant koreki ayembeli biso bakoko na ngai babelelaka Nzambe ya bomoi. Nzambe ya bokasi wana yimba mina koreki sepe kapa yembeli biso afilika mpasi yenina
J'étais qui pas yembeli biso, n'a pas bon moment de sous-souté. Dirigeant pas yembeli biso kuna, tata qui m'bango n'zenge neke, banzembo bele bele ya solo et yembami awa, pour n'a tina go pesa lokumu, miso zali pour n'a go lila epa ya tata nzambe, miso zali pour n'a go koteya, katikati na biso, nini otoko ko sala, nini otoko sala te. Ya solo na lingoma na biso, nion sosie salama. Toko ya ka soubou ete tout fongo la ramkana tata nzambe, to teyaka. Pamate professeur munene a leka de zakatikati na biso oya zulaka likambo diplôme papa diangenda kuntima tango ya lobaka na zu diplôme parce que yebaki ke oya teyi biso ekota ki katikati na biso yango to sala effort na makambo to koyokaka to bwaka rate to yokaka to bombaka to salelaka pamate ndenge to lobi soki kaka pona ko fongola bible miko na mikolo na mikolo nyonso. Ils ont atteint dans le sens que nous sommes, parce que la liturgie qui m'a avant que nous fassions la Bible, tout ce que nous déjà. Nous avons dit que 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 nous avons réfléchir que nous avons dit que nous avons dit que nous avons avant de expliquer ce qu'on a moqué, ne te retombe pas sur la moquerie. Ah, tu vas aller aboyer, papa, papa, le bagne a besoin de nous. Ça, il a aboyé. Sur ton amour, tu n'as tellement photo ça aboyer. Moto abîmé savant, photo encadré, tu vas encadrer aboyer. Bon, oh ya ça, mon ganga, papa, qui se occupe ça du sous-té. Tu commences à la macassa, au plus, macassa, au dessin, ici en haut. Et puis, c'est qui c'est pour moto mais là. Mais le quoi, tu zana nous kaka na kore na retard. Tu vas go traîner papa pour na goyer go la bonne zambé. Papa Simon qui m'bang, y a mon retard. Oh, toujours plus ça, katikati na moquerie. Bande gonangai tous à la vraiment bakimbangiste bandi mia solo ba Christo ya solo de sur quoi kimbangiste poto ye bakosa ila bonzambe apa simo kimbangu biso batinde to pesa retard biso bakimbangiste to pesa retard na mukili makasi mukili ba msusu ba yebi msusu ba yebite mais yango papa bana ko loba so to sali ke bate ba robamba biso mabanga tous à la vraiment effort to ye ko la bonzambe ya papa simo kimbangu. Bonzambe a papa Simon Kimbangu et comme on a katikati na biso to relaxa ngo kutuna batute ata to fongoli minokote mais ezale non moko ne ozali vi non mo bimbeza témoignage tango muta moni de sa bandu ko témoigner papa somolo maman pakala azala kabuye azala kabaye bi deja ezale li nayo donc biso ba Kimbangu c'est nion se pesa mela biso nion so e pesa mela biso sauf rien na mukanda to tangi ya psaume. Ya solo na mabota na biso tango to robota maka ndenge to lobi na biso mwana tango to robota maka to bota mana elembo ya tata nzambe koponama ezalaka na se ya liwate soki so kufi oke o rende ba konti epai ya tata nzambe me koponama ezalaka awa na mokili tango zo salela tata nzambe na bosolo nde nzamba kopona yo. Opesi volonté na oningi papa ki soloki la bande koloba bo pesa volonté to za wana to koyede bino to yebi ke za difficile awana se atangu makambo ya ndenge na ndenge kasikati na mokili oyo mususu yo lingi na yote me va faire consommer yo exprès et logo oyo lingi te total exemple biso bandimi to komela ka masanga te mais lelo na ba supermarché so to sala attention te to ke nokutala na ba rayon ba oba wateka ba mapa ba gâteau. Ce que tu as bien, na ba ingrédients au moins alcool les gens nakati. Sur 100% il y a ba produit ba te garawana ou ba mapa, ba ni ba pain de mie et tout ça. Au moins que 90% ils ont alcool. Donc tout ça mingi tout mélange alcool sans que toi yeba. Donc musala te dans Zambe et c'est ni na biso tous à la vraiment makasi. Tous à la makasi pour na kosala la yé, pour na mokili o toyé, ba piège ezali ebelé. Piège ezali tellement ebelé. Biso sikoto sala ka makasi pour toye ba ko éviter ba piège wana na mabota to bota ma 10 to bota ma 15 mais soko tali mona tam soumi balé misa tunde bandimela makamba papa Simon Kimbangu ba msu bandimela na bangote mais to bota mi ba papa na mama baza ba kimbangiste et loko nini sala ka que bande ko nanga baza ba kimbangiste te ngana sala kimbangiste ezali o papa de ngenda bana ko loba grâce donc to pona ma déjà. Hier, pour nous, nous avons mis en place mes alliés et lobby. Papa Simon Kimbangu, pour nous, tout ça, il a eu.
tolata kombo na ye pambate ko lata kombo ya mutu ezalaka honneur ezalaka honneur soki mutu andimi lelo ne tumona na mabala mama andimi ko lata kombo papa c'est parce que accepter yo ndengo zaleli na ba defo na yo na ba qualité na yo mais na biso nzambe azana defoté nzambe azali propre azali saint mais yesu ko ndimo to accepter biso tolata kombo apesi biso ba kombo na ye malgré ba mabunga na biso si ko biso tanto lati ba kombo na ye ba ki moto komba ki mbango a mikie to ye ba kolata yango na solo tango kombi za ki mbangi se ndenge ba yambaki ba ndeko na biso mokola yenge uti koleka awa c'est vrai maka musu to mona ngo ka ndire za eza hasard parce que ba parents de ba tindingai na koma ki mbangi ste na zo baptême tout ça mais acte o salama ki awa mokona yenga na ba ndeko ba sala ki acte wana eza acte moko eza anodin te. Donc, tu es là, et tu sali, tu prendre conscience na yango. Tango lati kombo ya kimbangu, lata yango, ko bandana se ya makolo na yo, tina mutu na yo. Ko sala teke, mutu na nga mte ndimi kimbangu, maboko na nge ndimi kimbangu te. Loko na nga gauche ndimi kimbangu, loko la droite ndimi kimbangu te. Tondi makimbangu na solo, loko la nzambe na biso. Tondi makimbangu na solo, loko la tata na biso. Yepe akoyoko sa biso sonite. Musala na ye tant que sala yango faut sala yango avec 100% ya ba faculté na yo musala nzambe sala yango na na kei na kete uzo sala lokolo zo lingate mais musala nzambe sala yango awa na bomoi na se ya tango par le temps uzo na bomoi boponami e ya kande après na tina ya boponami papa Simon Kimbangu tanga banda ki musala na ye na 1921 asolaka na bakoko na biso ayebisi bango nkolo yesu asoloki na ngai mpona banda mosala na ye bakoko na biso bandimaki bakoko bandimi tokosalela papa Simon Kimbangu tokosalela nkolo yesu yo banda mosala awa me yayebisi bango mosala oyo bokosala boyeba te bokokangama bakoniokola bino bokomona mpasi ya ndenge na ndenge bango bandimaki basinyaki yango babi tondimi yango tokokangama na kombo ya mvuluzi na kombo ya nkolo yesu tu peux te repasser ma boko tu peux nyanso et une photo pesa yo pour musala oyo kende liboso tango bakoko bandimi ko sala musala ya nkolo yesu ba yoko poser condition et pas ya papa Simon Kimbangu ba mikolo oyo ba bazalaki mayele ba sage ba yoko mona papa Simon Kimbangu ba yibise papa Simon Kimbangu biso tondimi ko sala tondimi ko sala musala o ndenge to solola ki mais yebisa nkolo yesu alongola liwa papa Simon Kimbangu pe akeko mona nkolo yesu ayebisi nkolo yesu batu oyo opesaki ngai mpona sala na bango na mboka na bango balobi na ngai naye kosoa na yo natuna yo eske possibilité ezali po ete olongola liwa totie nanu parenthèse bongo tozonga nsima. Pourquoi ma cambo est bimi? C'est vrai, tout le monde a passé, il y a des gens qui ont été en train de se malade, tondi sami katina biso, kufa, ma cambo est en train de se faire. Je suis tout le monde a papa diangenda. Tant que je suis là, je suis là, dispensaire pour regrouper sa soin, na bandimi pe suis là, je suis là, soin na ba dispensaire na biso. Ba critique ezala ki na tango wana. Bato balobi me bango basana mai ya nkamba ndenge nini ye diangenda mwana Simon Kimbangu tatana bango banaye kosaza bato na mai ya nkamba me ye aye akomi kosala sous ba dispensaire donc ça veut dire mai na bango ezali sous na puissance te ka nde tumona ka makambo ezala na mokili osala boye boye te soko sali bebe boye te donc bato bayaka toujours na ba question me bayebite likambo nini oyo tata nzambe azali kobongisa. Ya solo papa diangenda nde apesaki eyano a replongé ki batu na makambo oyo lekaka na le 8 avril ko banda le 8 avril 2021 kino nito bezonga la solo pour to comprendre pourquoi papa diangenda ayayi ko sala ba dispensaire pe ba makambo ningona eya bezonga katikati na mokili na biso bakoko tango bandimi bayebisi to fungoli parenthèse to zongeli likambo na biso. Papa Simon Kimbangu ayebisi kolo yesu alobi ah bango balobi ba nalongola liwa
mais liwa na koko longo langote parce que liwa eloko e remplacer liwa ezalité liwa ezali nini liwa ezali etumbu ya masumu tango tosali lisumu etumbu ezali liwa yango pe ezali nzela oyo ko permettre biso pona ko kende ko mona na nata ta nzambe pour que nous mona na nata ta nzambe to libaka biso to ke na lola mais lola ngo pona ko kenda ngo esengaka il faut kufa soko kufite o ke na lola te kolo yesu yemoko mwana ayaki kakati na mokili pona ko mena masumu na biso akufaki pour te akende ko pesa rapport ya makambo oyo ya mona ki awa et pas ya tata na ye Kolo yesu alobi yebisa bango na place ya liwa toko tia nini parce que liwa ezali nzela oyo moto akokendaka mpona kopesa ko rendre compte pa tata nzambe ezali etumbu liwa ezali etumbu ya masumu papa simoki mbango mpa yebisi bango na soloi na nkolo yesu Kolo yesu alobi nanga mais sikoyo na place ya liwa bopona soko alongoli liwa ako tia nini Tournons la nenge ni pona okuta na tata nzambe. Système nini bobongisi o bino bokanisi loka boza batamayele bolo ba poto ko ko inaye ke lebisa kolo Yesu ayebisa biso nenge to bonosa la pona okuta na tata nzambe. Ba koko asolo ba vandi ba réfléchir bazala ki na likanisité. Bazala ki bloqué. Mais c'est pas Simon Kimbangu. Ya solo to ndimi ya solo ete liwande ezali et liwa ezali punition. Liwa ezali songu ta sali mabe etumbu pardon liwa ezali etumbu ya moto ya kosumuka mais siko yebisa yeboyi tundimi na biso kokufa lokola lobi bongo tundimi parce que to na formule mso mpeza te mais yebisa yeboyi kokufa tundimi mais kasi na age ya mokolo na age ote moi na 6 ans 4 ans 3 ans jeune à 40 ans 30 ans pardon en pleine fleur de peau pas jeune abandika babali lelo lobia kufi ezo ezope sa passe yebisa eto kufa na biso pour pona okele pas tant zambe sengi to kufa mais age na biso quand même epusana to kola bongo sima to bono kufa na biso tranquillement papa simo kimbanga abili kambute na okene bisa nkolo yesu papa simo kimbanga yebisa nkolo yesu ikambango pe sala makinde ngwana mais ninye yaki Nini yaki papa diangenda banayeko loba alingaka ba revendication mais structuré soza na likamba kosala osana remarque ya kosala katikati na lingomba leto yoka ah bambuta basali boy bambuta bazomona teke na mkamba bazosala me biso ah tosala motendenge nini soko lingo sala biloko ande ngwana na kati ba groupe na biso tozana bankengi tozana baselo tozana banlongi solola na mbuta moko loba ah tomoni boy me foto sala ndenge nini Ce qui est le groupe qui a battu pour influencer Batu, Natina, Yali Kambouana, aux Anopetam Souna raison, on a un commis Mabé. Donc, et Sengaga, celui-là n'a pas responsable, ou Yomoro Luka Papa Pasteur, celui-là n'a pas Mbouta, ou Yébisi Bango Likambo, ou Yosan, bon on est ça, il y a malam. Si vous avez la revendication, vous avez un abisso Bayaki Nam. Tant que vous avez vendu, vous avez été. Bawo vivre na bon malamu mais siko likambo yela ki bango lisusu avant bango ba revendiquer tant ko kanga mayeye ba bandi ko persécuter bango ko kanga bango ko beta bango ba fimbu soki ba beti mbunda na mboka ko binite kuzaki mbangiste ba kangiyo ba tindi na Lubumbashi ba tindi yo na Kisangani ba tindi bino na Bandundu ba tindi bino kuna na Equateur e kafela ba bisika ndenge na ndenge ba tindi ba koko na biso Kutota la mboka na biso RDC, ezala kola ezala kwa babenga ngo pays continent. Ezala mboka munene. Donc ezala kwa balongoli o na France, bakeno na Allemagne. Donc dépaysé. Tala ka tata moralo bakane ki Congo, bakene kote baolo ba Swahili. Donc vie baby. Azoy bata ko bandela siko nenge nini nga lo bana ki Congo, makam na zolo ba kuna bazoyo kati. Bakene batindi osu kuna na bangala na likolo. Kuna bazolo ba vinda lingala ya makasi wana o kutso ba bandolo bangwa ko yokati. Bakoko bamonike passion eleki mingi to kokate babandi ko cede ba revolutionnaire babandi ko bima ba revolutionnaire babandi ko bima ne to mona anga pa na biso awa to zana kimia na biso awa to ko sola kito ko soba bi oye biso to che oye nzela mongo bala bito sala bito biso to sali mais na sima na kati ali kamu ba revolutionnaire bazanga rate ba oya ko bima pona ko chama sengi nya poli kamata tanzambezo kene malamu e beba
bakoko balobi non biso poli kambo esi la formule musu ezati ba composer nzembo ba composer nzembo nzembo ba composer ezanze ma kopesa nzambe lokumuti ezanze mba soni nzembo ba passe tulo ba nesi rébellion leto mona rana we bikolo na biso wa donc so ba bani nzembo wa même biso bandimi pe kuna eh bon ba te ya bien ba nzembo penza ete ya ka so awa na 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 mkonda ta nzambe papa simo ki mbanga lo bana tonga lo bana milia lo bana alo alo bana pokwa to rote ya mate mais boni na ba nzembo wana ya mukili to rote ya mo to rote ya mate to rote ya manene parce que intention ya ba nzembo wana e bandili na ngo d'abord za base ya malamu te ya za anti nzambe ba koko to ba composer nzembo wana mbunde beti Mbunde beti na gombe kituka. Mbunde beti makinu etoki kuna mwaete. Apa simo kimbanga lobi. Ah! Bilogo saliboy. Paske ya zalakite na bonzoto. Wana si bakangie deja. Zalaki na 1900. Paske tango basole na nankolo yesu. Zalaki na 21. Kambweye bakangie. Zalaki na 1927. Tant que babandi makambouana, en 1927, babandi bazongeli kobina. Tant que bazongeli kobina, koufa pe zongi. Koufe zongi. Papa dange na bimboka wana yangombe kitsuke, za yagamboka munene. Omona, kune bembe, kune bembe, kune bembe. Neka te koma komona, neto vandia wa telefoni kuna, bapapa pasteur, se batinda ki message ki matanga boza plasibo. Bamuko mousso, omona, bavandere mousso, za komona, ok, matanga mousso na Sergi. Il faut le gamou sous na melin après faut zo sous na argenteuil ponini abe kota ki casquette na biso bato na mokili to sali rébellion et pas ya tata nzambe ne ka to salaka so ko sepeli na likambute yondo sepeli na yangote baninga musu bazana esengwa likambo na yo ko influencer bango o influencer bande ko balandi pe yo tant bango ba holanda yo passe koti liwa ya liboso e ya ko zonga na 1927 Papa Diangé n'a zalara na 9 ans. So totali banda 1921 tina 1927. Donc 7 ans. So qui n'a pas sanité. Papa Diangé n'a zalara na 9 ans. Liwa et Koti, katikati na kontre, ya Nkam. Ya ngoto monaka, bandeko ya Besingombe, tant que passe sur un côté là qui bango, bam soupona ko kima yango, liwa na nenge côté là qui bango ba kimaka, bayara na Kinshasa, ebele bayara Kinshasa. On a tiré un kima passe sur un, si liwa passe côté là qui sonne monki, donc on va couper le bolaba bien, banze mauvaise abotuka, mais si bon niyo tu koko sala biso bani ba passe mo bimba, oh tu kona maka. Tu ne dis pas que ça est là. Tu fais ça confiance dans la vie et pas là. Nous avons mis mon sang. Tous les gens qui ont confiance pour le mot là. Pour les gens qui ont fait la démarche, ils ont fait la démarche. Ils ont fait la démarche. Papa, papa, ils ont fait la démarche. Ils ont fait la démarche. Mais ils ont fait la démarche. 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 Thank you.
à
Mukonzo fulukwena ya natayo
Donc, comme ya Yesu oyo tozwa oyo tozwa tant ba benga kibiso a moko na moko tozala awa to leka awa ne ba benga kibiso na zui kombo na Yesu na ndimi yango de sur quoi kimbangiste pona samuna pona panza samu mais bisika no so ngana okende fona mema kombo ya Yesu to rotika awa na porte tant robima wate fo mema kombo ya Yesu na transport yo rozwa ba voisin na fo ba yebage yo nemo za wana donc yo za Kimbangu ya muke, ulanda rankolo Yesu, nanzele ya papa simo kimbangu. Kotika ya ngote na poche, kotika ona nda kute, kikimbangisi menu zaka ateke, 22h beti, minui, 3h na la muka na sambe laka. Ngaso na sambe li tena mona, na chaba reveil maka mono so. Oui, c'est bien bon. Mais kombo ya Yesu, kotika on awate, kotika na nda kuna oti. Voisin li boso na yo, bo tutani, ah pardon monsieur. Omoni baninga nanzela, boni baninga boza malamu. Papa Simo Kimbangu abandaka journée ndenge wana batata e ba mama ki ambote kieto nzambe au la kisabiso ndenge ni babandela ka journée mais biso pesa na ba mbote te tata Simo Kimbangu ki anga ni nzambe au banda journée ndenge wana to mona na to pesa ni mbote po yende bolingo ayebike bolingo ezala ka ebandela ka ndenge wana po solo na mutu to po proposer mutu likamu fo li bosana to pesa na mbote toza la bana ya mibeko toza li bana ya mibeko mais to continue ko za la katikati na mibeko po yangonde mute ko simba ki bo moto na biso ko pesa biso valeur mibeko nde ko pesa biso valeur e ko pesa lingomba na biso valeur le lomba komi ko beta biso partout on nous tape de partout ba ko finga ba kimbangiste ba msomo na zalaki toza laki na ye awa mais abimi na libanda amondi ezaleli oyo za la katikati na biso ake na internet ça va diko loba o to sala na awa biso na biso ils allaient passer. Nous sommes en train de lire Kindoki. Nous avons Kindoki. Nous avons mis Kobo, nous avons mis Magie, nous avons mis Koyinana, jalousie, nous avons mis Kati. Mais nous avons mis Kati. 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 Ton fils a les souhaités pour valeur au temps de pas y a moutou. Vous en avez les souhaités, pas Congo, pas le Baga, Montou, Bantou. Vous en moutou, donc moutou, vous allez souhaiter. Donc, vous allez faire un peu au tambour. Parce que je suis moi, le si na au tambour la malam, au tambour la malam, vous êtes. Je Bible, t'as les tambour les naïos. Il ne faut pas témoigner sur Kimbangisme naïo. Témoignage, vous allez. Et si vous allez là, vous allez qui naïo, vous allez un témoignage. Ba voisin na yo faut pas un témoignage kuno okendera na musala faut za appeler un témoignage awa apesi ka to vanda awa to sambela awa ndi to zali awa témoignage faut zala nga ba awa to alokwa izali wa village awa na liboso esika pa mbuta bazali za ko andisi ba conseil des sages ba chef coutumier bazali awa na village na biso ya Saint Denis to rosa na mabete avantage to zana awa na poto to sambela na kata sale nga so na vandi kuna na royeba papa songo la koti papa songo le loi yete na benga et papa boni santé le na monote na ndaka nzambe mais na banji les ala ginde ngona tia ngaso na vanga na sima banzete kuna makambo ile ka ngono sina oyeba moti na yoko akama tia na micro ezobi maka son possible batu ba ye u ba yete na oyeba te mais to na avantage awa to za ko mona na bilongi to zo yeba na nani a yete e ko permettre biso to za na bolingo kutu plus po to zo mona na awa. Mais si vous avez un avantage, vous avez un bébé. Si vous avez un bébé, vous avez un bébé. Si vous avez un bébé, vous avez un bébé. Vous avez un bébé. Vous avez un bébé. Vous avez un avantage. Vous avez un désavantage. Vous avez un désavantage. Vous avez un bébé. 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 Vous avez un carburant na yo, usure ya voiture na yo, coupon na yo, bimisi, ou la mouki tongo tongo na bana na yo, memiso ki gamel, ou lia air mo awa. Nyon so wana pamba. To ligi na biso ko yo kate. Ndeyo to lobaki se ouvri ba o bazo yo kabazali. To continue ne wana bandeko. Po ba témoignage zali, bandeko moussou tozana bon awa, bazo ma bala, na sima ya bandeko moussou. Parce que toza famille awa, na village à Saint-Denis. Soko tali kuna tuzomona ndako ya papa scout. E kangami na ndako ya papa dirigeant.
et plus loin, je m'en ai dit à Tata Koreki, et quand même à maman, et quand même à Jeteki. Donc, côté, je m'en ai dit à Tata Faki, et quand même à Tata Fliki. Côté, je m'en ai dit à protocole, et quand même à maman surveillant, à Tata surveillant, et quand même à CP Kana Batata. Donc, tout ça, village, je m'en ai dit à ma bête. Moi, à Tata Kingani, soit à Tata Kingani, Iyo, Malamoko, ah, ma famille, on a dit à moi. Mais tu continues pour être mouconi, pour être toujours au 100 000 ans. C'est vrai, ba témoignage zali yango muta lo bagina lingi famille onante. Pourquoi? C'est parce que yo tata bano ya randa nzambe ah bizali yali mabe. Le lozo pesa nga mbotete, lobi bana biso ba kokola. So ba kutani siko tolo ba kinzondi, siko nga ndo pesa nga mbotete. Tuzo pe nda nzambe to suka. To suka ba tata ba mama. On ne peut pas se détester, ne toza awa toza na libota, to ko to ko ina nate. Tout un avantage, tout ressemble à la sika mogo cohésion, fais à la coupe de ma kasi. Tout un cohésion, ma kasi. Mais tant que tu ressembles à côté, on a un zéla, ah, alors on m'a été. Nzéla mobimba, ou l'autre, t'as la table radar, t'as la place, ni ou t'as la radar, t'es. Comme moi, ndeko, oh, yo, moni, lelo, ne, moni, bon, on a un zéla, yé, na yé. Mais tant que tu relèves à bon, on a un abisso, bazo, yoka. Donc, yo ozo faire détester Tata Kingandi na bana sans que oyeba. Parce que mouta zoke dikasyon ming na mers. Ne to koleli, soki tata bana ko beta mama nandako, yepe kune sila oke na wano beta mwasinay. Soki mama bana ko yoke la tata, yepe kune sila wano ke nane di bala, yoke la nane mte mubali na yeti. Parce que na mers, na ya moni yango, zan normal. Tata na mama, si ko bunda, pe pa, pa, elonga kuna, bo fingani, na miso bana. Tout le monde a besoin de normal. Mais awa, metoza awa, tu peux ça na ma bête. Toza li bota moko, toza la soude, toza ini, toza papa Simon Kimbang. Biloko nos oza o senga biso, tant toza na inison, to sala yango, ni on so, soto tanika mamo beto saliang. Donc tata koreki na tata dirigeant. Ce qui ba na bon ba soloni ba lingani, to vanika mbala moko to sala ndengeni. Bon. Factique, peut-être qu'il y a 250 francs, peut-être qu'il y a 150 francs. Tout simplement, quand on se pose à l'abisso, il y a aussi un grand nombre de belles pour l'objet de la tine. Tout ça, il y a un abisso, tout ça, il y a un bête. Donc, ça coûte 50 euros, et ça, c'est symbolique. Tout se respecte, le siko. Autant que nous avons dit, on va dire face à face, il y a un peu de temps, il y a un peu. Tout ça, cohérent dans le cannabis. La tante s'en va, lui, il faut que ce soit le bon mot, il faut réfléchir bien. Est-ce qu'il y a une décision pour moi dans un jour? Dans le bon mot, il y a une raison ou pas? Pour toujours, tu as la mort a priori, moi, entre parenthèses, vous allez aller dans le bon mot, mais ça va aller dans le bon mot. Il y aura un bon mot. Pour poser les camoufles, par rapport à la mauvaise communauté. Et attends, on est venu à l'église, on a servi l'église, on a dit, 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 au lieu de la maman, on peut dans la maman, on va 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 la maman,
Papa,
choix dans le monde pour déjà, quand vous avez vu que vous avez déjà, de façon dont vous avez vu, vous avez préparé déjà vos soins. Vous avez préparé déjà vos soins, vous avez vos soins, vous avez pas, vous avez pas, vous quand vous bombardez déjà, vous avez vous avez dit, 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 tout ça l'attention ma maman. N'a bisonné et ça s'est reposé. Maman mouille la mona qui passe pour la bisson. Maman mouille la bien la mona qui passe pour bisson le tout ma maman. Papé sa bisson valeur. Tout comme après, pour voter. Tout comme ça, ma maman n'est pas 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 le fort, on a un moment où il y a un pour la mobile qui s'abuse, pour la mobile qui s'abuse, le côté de ma boue. Tout le monde a un moment où il y a un tout le monde a un centenaire. Tout le monde a un moment où il y a un test de tester la COVID. Tout le monde a un moment où il y a un résultat. Quand il y a un moment où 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 il y a un moment tout incriminé par côté. Mikala, présente. Maman Mikala a télémi, bande vos sommes. Mèche, il y a couleur, tout le monde a envoyé. Pour que vous voyez bien, il y a couleur, il y a un sou qui a la couleur, il y a normal, il y a des fausses, il y a la rouge, il ne faut pas clé, il ne faut pas faire. En plus, il y a un hasard parisien. Ma mèche, il y a un hasard. Je n'ai pas me pousser. Mikala a télémi. Ah, maman, bonne, il y a un peu de la vie, il y a un peu de la vie centenaire, il y a un peu de la vie centenaire, il y a un peu de la vie centenaire. À vous du centenaire, à côté de moi, à 6 minutes de passe mon du mal, au hasard, à la serre à vous, à 6 minutes au hasard à vous, à Mélina, Maï, Namabélé, à Bimi, Nakiti Naji, Nakitamba, mettons au hasard aux autres parents, les pommes blancs que je l'envoie, et tirer l'avion. Et Tigali, au hasard, au hasard, au même ça, c'est moi qui me camba, mettons au conseil des années, là où tu non, je n'en ai pas. Et ça, là, il a été et l'obéi. N'a pas tata ben n'est pas encore. Tant que j'ai sauté déjà pour moi, tant que vous voulez avoir serré le corps, n'a pas gourmet, kiliki, ma chérie, sa mienne qui part ailleurs là par ici, chica. Pourquoi mon aïe, on va vous sentir au Kenan Kamba, c'est ma gamme ce soir, au Bimi. Mais tant que vous voyez là, on a sauté pour moi, et tira la vie pour moi, vous voyez la moitié. Pour tous les autres, on a la tata, tout la cigarette, tout ça, on vient de la tata. Si il y a qui m'a donné la cigarette, ma sama, si il y a qui m'a donné la sama, mais c'est incroyable. Après 100 ans, il y a des mots, parce que moi qui m'a dit, ma maman, on a été à Boy, Potika, de l'eau, on a été. Il y a une raison, c'est aussi, ma mère, c'est pas croyable. C'est pas croyable. C'est pas croyable. C'est quoi, Otika, on vous dit. Tant qu'on finit, la mission n'est pas finie, la mission va faire ça, la programme, alors. Comment on a dit que vous avez sauté? Vous avez sauté? Vous mon ami, je vais te dire, ah, waouh, je vais y au thème, vous voyez, par les cigarettes, quand même, au thème, vous voyez la fuite, les fuites, c'est comme ils se disent, on va y aller. Pour moi, si vous voulez, au thème, vous voulez la whisky, quand même, tout ça, l'attention, on va dire. Parce que, à part de ça, on va en avoir un soir, alors que ça fait son. Celui qui est auto, ça a été. Donc, il y a mon auto, ça y est, pour être à côté de sa mission dans vos côtés à l'écolo. Na kombo ya tata mwana mpe tata mwalimu Monsanto totele matoko ndi. Tobondela. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés.
Mais ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nzemu. Tangini na fuya fumwame. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbaru, ya Van. Kamba, oye. Oye. Kamba, oye. Oye. Kamba, oye. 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 Yelusalem, diamba, ikunaba, tatatami, fumu yisu, ye tatamwana perela. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. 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 Tata Simoni Kimaru Yamani Mwanda Velela Vazola Valevizola Tata E. Ebeto vie ebeto. Na kombo ya tata mwana mpe molimo mosanto. Mate anabiso ya lelo epesameli biso bongo na papa diacre Kuzulu Nadi. Ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 119. Versets 30 à 31. Mibeko yatangeli bisokati na mokanda Exode, chapitre 20, versets 1 à 17. Pe pona texte de méditation. Akamati yangokati na mokanda ya Matthieu, chapitre 5, versets 17 à 19. Na kombo ya tata, mwana pe tata, molimo mosanto. Tozali na esengo mingi na mokolo na lelo, ya kosangana lisusu na balinga na biso. Oyo baye kotala biso pour la première fois, ceux qui viennent d'autres confessions, baye kopartage
culte au Nabiso, Baninga Mosusu, Bakinaki voyage, Bazongi, Zambé Asuki, Asangisi Biso Longo, Nde Sengonabiso Yango Wana. Touti Kolanda Matei. Batata na ba mama tango tokoyaka na kati na esika oyo tokoyaka ko remercier tata Nzambe na grâce na bonté pe na miséricorde na ye na mokolo oyo apesi biso se réveiller n'est pas une habitude c'est la volonté de Dieu et Dieu apesi opportunité toya na mokolo na lelo to sangana esika moko toya toyembela ye to sanjo la kombo na ye poete sur 7 jours a pesibiso 6 et journée oyo asengito dédié yango tolandi mateya oyo epesameli biso na papa diacre Batata na ba mama, nous avons choisi la voie de la vérité. Oyo yo yo, ya tata Nzambe Jésus-Christ, petata molimo mosanto. Ya ngwana tango nyonso mate e kopesa melaka biso. Tozalaka en alerte, vigilant. Po moto la moto atala ezaleli na ye, evandeli esaleli na ye. Est-ce qu'ils allaient conformes? Pourquoi est-ce qu'ils allaient message au Yonzambé à Tindelibiso? Donc, ngai moro fonami tuna na mateyo et pesami na mokolo na lelo, ngai na telami wapi yo po telami esikanini. Papa Simon Kimbangu kiangani azali tata molimo mosanto. Iye alingi kaka solo. Nzembo to koyemba katango nyonso. To sale la mosala ya tata Nzambe na solo. Et la vérité n'a que trois piliers. Bolingo, Mibeko, Namisala. Yango, il faut mon an epai nyoso tozali, pas simplement l'église. Mais dans tous les espaces d'insertion, de socialisation, d'intégration, epai nyoso tozali, photo laxate tozali, bana yatata Nzambe. Yangwana, Mateya, epesa milinga inayo. Nzambe alobi nyonso na mokili ekoleka melilo bana ye ata iota moko ekoleka te. Est-ce que nous en sommes conscients? Que mokili oyo nyonso ekoleka na yango melilo baya tata Nzambe ekoleka te. Parce que promesse oyo ye apesi il faut esalama. Ce qui promesse na ye ezali ete. Tous allons à Essengo, donc Essengo koya. Mais ceux qui Essengo ezali koya, pendant l'ango ezali, oyo nyonso bakoto sa te pasi ekozala. Nani oyo akolinga ko prepare pasi pour la bomoyi na ye. Vite tous allons ango awa ezali ya mokuse epai ya Nzambe ezali ya molayi. Yango na batata na ba mama tango nyonso mate ekopesa maka. To jojé yango na kati na mitema na biso totala ngai nazali wapi yo pe ozali wapi donc promesse ya Nzambe ezali promesse ya Nzambe toto sa mibeko to sale la bolingo to sala misala na ye wanande elonga ekozala wanande tokobengama ndenge papa motei atei biso tokotambwisa mokili oyo. Donc, on a collé ça, mais on a aussi pour être moto na moto à Bongisa et Zaleli na ye. Papa Simon Kimbangu Kiangani a dit que c'est un Likeseni. Likeseni est mon ana. Pour lui, il s'en a dit, il s'en a dit, il s'en a dit, il s'en a dit, il s'en a Maman, qui peut s'abuser de Likeseni. Yo Kimbangis, après 100 ans, il y a existence, il y a église Kimbangiste, Bazali Kosenga Biso Li Keseni, et Monana, et pas Inyo Sotozali, Li Keseni,
et monana. Est-ce que yo peli keseni ezali est ngape na sali la kali keseni? Likeseni na sengi na bino e monana o miso mi abato likeseni a de likeseni na sengi na bino e monana o miso mi abato misala mi abino miso peda Bassengibiso changement, Bassengibiso transformation. Nae salelina biso yabandimi. Soki na pesi nzembo yo poete na lingina zonga na journée ya dimanche. Dimanche 28. Dimanche 28 ezalaki journée ki toko. Banda e bandeli. Ti presque na suka na yango. Parce que journée wana to yambi baninga bauti presque na Europe mobimba. To sali cérémonie baptismale. Na ambiance ya kitoko. Oyo esalite même na libanda to moni bolingo ya 56. Batu bazali kolia leki na stando ya kei awa bolingo ya ngowana. Voilà maito zaleki na ngoya koloba na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto.
merci.